Lokuta eleki mingi na kati na mboka oyo ya biso. Nakokufa te, nakokufa esu te. Paris deja, nakokufa esu te. Ah, bino moko boyebi makambo ndenge ezokende. Petit Fally ata kolingaka bato te, ata kutu baloba oyo boye ngai boye, en tout cas tika lokuta. Bana bakomi déjà Paris, U Arena eza koya. Vraiment zala quand même na esengo na baninga, hein, zala quand même ndimaka mpe bato. Fally asali mpe makambo minene. So otali, so otali façon Petit Fally azosepela, fo mona vraiment ke esengo eza na kati ya petit na biso. Oyebi na bafamille ndenge tozalaka boye, lelo okotindela motu mbongo, me mbongo wana otindeli motu, motu azosepela kutu azolakisa to esengo te. Donc azomona neti donc mbongo wana ye azomérite, amérite yango. Donc, ah, ekoma kopesa mpasi kua. Mais omona petit na nga oyo Fally, en tout cas bato nyonso baFally mpo bamemi na poto, faut sentir ke petit oyo kouta bwende asombi ata passeport te, eloko moko te, bamemi ye poto kaka na makambo asalaka wana. Non, mais quand même il faut koféliciter moto oyo asali ye grâce wana, Tu ne vois pas vraiment? Mais eloko ezosepelisa Petit Fally, non, Petit Fally mpa kobomisa, akobomisa bajeune ebele, bajeune oyo baza kuna oyo bakumisaka bamusicien mosusu. En tout cas, ah, tozalaki na vieux Mopao awa, motu moko azalaki na Brazzaville, azokumisa vieux Mopao. Ah, mais Mopao alingi ye te, Mopao akimema ye ntina bajustice. Bozomona différence, baplace oyo toolobaka bénédiction. Fally aza na babénédiction oyo Nzambe, Nzambe il faut abénir ye kaka. Ata balobaka ke bato yango bazalaka na bakisi malamu, nazwa kisi ya Fally. So naza na kisi ya Fally oyo nazosalisa bato, naza koaider mokili, bato baza komona wana kisi ya malamu te. Bapasteur ebele toza na bango na Congo bakóma même mpa na niveau oyo, eh? Niveau oyo ya koaider bato ndenge ya aider bato na bafaçon. Fotala bajeune, ba jeune génération, bandeko mozu wana ndenge bazosepela, bazwi mpe bavisa ba une année te, bavisa ba 3 ans, ba 4. Mais non, eza likambo ya kosepela. C'est pourquoi omoni tolobi ke lokuta eleki mingi na kati ya mboka. Bato ebele balingaki bakomisa eloko oyo, c'est comme si, ah, Fally mpo basengi bato bambongo, Fally mpo basali boye, mais nzoka bana bazwi visa, baye kaka Bercy. Bosepela na baninga ntango baza kozwa. Mboka ebongaka soki bato baza kozwa, bato bazosepela. Tala makambo oyo Francis Nganu asali, Bacamerounais tu baza na esengo, basepeli, bazosepelaka, ah, mwana mboka na bango. Me biso ya biso ezalaka mwana mboka na biso azosala baexploit, bato mosusu baza na bakanda neti l'autre là. Ozosilika nini, eh? Tika no kosilika neti papa wana mosusu. Kanda kanda, okomi kaka kanda kanda kanda. Likambo osi osilikela eza mpe na raison te, mpe oza na raison ya kosilika te, eh? En tout cas Fally, mwana oyo, mwana oyo akomelisa bato, akomelisa, akobomisa bato. Bapapa mosusu bakomela, bakobela tension quoi, eh? Donc c'est un peu ça. Bawarrior, bosezala déjà prêt, U Arena eza koya. Donc totikali na un mois, U Arena. Nayebisaki bino oyo orchestre na biso, orchestre oyo eza orchestre na biso. Donc faut bosoutenir yango, bomema yango ti likolo. Tala baexploit ndenge ezosalama. Donc tobandi déjà semaine ya U Arena, publicité déjà tokosala kutu publicité makasi te mpo oyebi ke eza déjà kotonda. Eloko etikali wana kaka bawarrior ya France bomeka kosomba babillet wana oyo etikali mpo tosala vraiment sold out ya libela, ezala confirmé. En plus tosengaki na bato ebele, bajournaliste oyo bakoya na kouta Kinshasa, eza obligation te, toza obligé baoblingi te, mais eza kaka idée, tozopesa idée. Oyebi mpo moto aza libre, la vie c'est un choix, ndenge le vieux père alobaka. Mais eza toujours important ya koyeba motu nini oyo kosala na interview. Bamusicien mpe botala banani oyo bokosala na bango interview. Bawarrior ya solo baza ebele. Bato oyo nyonso balobelaka Fally mabe, boza na besoin kosala bainterview na bango te. Botya bango mosika, bazala mosika na makambo na biso. Donc omoni mpo orchestre eza ya biso nde ocomprendre ici chez les vieux pères oyo vieux na bino. Bocontinue kos'abonner na chaîne, bopartage bavideo, bopesa biso mpe bafeedback, ekosala biso plaisir. Ato tozozela bamasa oyo bakouta Kinshasa, bandeko oyo bakouta par-ci par-là. Tokozala biso mpe tokoya na Paris wana, tokokutana na bandeko ebele na kati ya Paris. Sinon ndenge kaka nalobaka. Boyebi ke poto ezalaka nango savon te. Poto eza mpona moto nyonso. Soki mokolo etangami ya yo, okokóma na yo kaka poto. Mais bopesa mpe baningo bazwi chance ya koya, bakontinue koyaka, bazala toujours bien. Ndenge Fally Ipupa amemi bandeko oyo bakozonga, bakoya, bakozonga, bakoya. Sinon yo, Arena eza wana tokos na ndenge ya moke te. Tokos, botikala kitoko. Wana ezalaki le vieux père Elom Sisineti. Nalingaki naloba eloko moko na ngai, nabosana. Nakotiela bino video, botala ndenge nini petit Fally azosepela. Nasepeli na petit oyo fort. Motu oyo, soki petit oyo, soki bokokabela ye, bokabela ebele, mpo azomérite même bacadeau na biso. Azomérite même bacadeau na biso. Ngai, soki Nzambe asungi, bato oyo bakokabela nde eza bapetit Fally. Bapetit Fally oyo nde omonaka moto azala reconnaissant depuis abanda, auta babwende na ye ti lelo, atengama te. Mwana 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 motu, il faut koaider ye. Aza vraiment na besoin lisungi. Mpe bandeko baza na France, bosunga petit, bokotisa ye mwa classe moke na mwa temps azali, ameka koyekola mwa français, emeka kobongisa mwa orthographe na ye, ekosala bien. Tokosi. Sinon botikala kitoko. Elom Cincinnati à suivre. Bye bye.